Bonjour, bonjour la famille. Mbote, mbote, ntongo elamu. Puisque Nkolo Nkolo azobatela biso, Nkolo Nzambe abatela bino ba place bozali partout dans le monde entier. Apesa bino mbote vraiment, batongo elamu. Biso malili, talaka libanda, brouillard moye te, donc malili ya ndenge wana ndenge naza boye, donc moye te vraiment. Donc ntango ufweni kala te, neige mpenza te, okoya neige, donc malili otiela masque, olata masque. Napesi babolingo ya Sylvie, baSylvie Love, napesi bino nyonso mbote na nkombo na Nzambe. Nayebike Nkolo azobatela biso na mabota, baplace tozali. Yango tosengaka merci mpa Nkolo soki alamusi biso, mpo soki ye te, me mobulu kaka. Yango wana esengaka ke topesana bambote. Journée ebandi, voilà, journée ebandaki banda 6 heures, 5 heures, journée na biso ebandi. Boni réseaux sociaux ezotoka, ezotoka se kotoka, bandeko. Bandeko nanga, lomo tolobaka, soki oza moto bazobenga star, surtout naoloba mingimingi na yo Karine, so bazobenga yo star, yo moko olobaki oza star, en tout cas faut kose porter na système ya bastar. Donc soki okomi répondre bambolombolo nyonso, tika bato na yo basalako bamission, bango barépondaka, babundelaka yo. Yo faut tiaka na place no na heure okoti na mesa na yo ya juge, ozela na heure okoti na mesa na yo ya jugement, wana tobenga yango jugement. Koye na eloko mosusu, koya kozongelaka bamakambo mosusu te, makambo basenti wana, ndenge bato balobeli lobeli yango. Mama, oza moto oza kose justifier te. Balobaka kutu makambo ya bebe Arietaki abotama te. Olakisaka babiloko, olakisaka mwa makolo, mpona nini olakisaka bango bebe mobimba te? Mpo ani? Mpo oboyaka na yo, oyaka olakisa bango mwana. Yo moko oyebi ndenge bato mosusu bazozela kaka une année, anniversaire ya mwana. Bato mosusu balobi yango, tomoni ba Josiane Mondele baye kolobaki ete abota na ye, mais bebe na ye kaka soki akokisi une année nde akobima. Naa na masque, naa na masque. Bandeko, soki bokoti na Sylvie Monde, boaimer vidéo, bopartager, ezosala bien. Soki bozoyema, bopartager. Soki bozopartager te, ezosala mabe. Ere okoti mpona kosoutenir chaîne, oliker, oaimer. Eloko eza awa mpona koloba nini, tozomona malamu ndenge nini ote. Bandeko nanga, bozela na nakita mpo akomi ya ezala na nakita. Danke. Ciao. Ciao. Voilà. Kose justifier wana, oya justification eza malamu te. Yo oza no nde tolobaka star, mbala moko oye, atako tokoya yango, mais oye soki kosala bamakambo na yo wana, oyeli yango na ndenge mosusu, mpo senti wana mpe awangani na ye ti senti. Soki senti wana alongoli ndenge alikama yango, awangani, mpo soki ozwi mpenza video yango nke ndenge obandaki, ntango obengi senti yango azala wana ajustifier, awangani kaka ndenge ezalaka, abendi ne koni, c'est bon. Malamu kutu na moto aboyi na ye koluka trouble, aye ne kokitisa, c'est bon. Nga mpe na sepele nanga na félicité. Ezalaka bongo te, okangama kaka na mabe to bato bazoloba boye boye, amisala kaka soki mpona nini, alakisa bato ke te alingi te. Non, non, non. En tout cas esalaki mpe bien. Nga mpe namonaki, donc ntango obenge na telefone, azalaki nanu te. Toyebi te, peut-être mpe alingaki mpe te ayamba. Peut-être eza mpe na bato babengaki ye lisusu ke te, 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 moto aza na kati ya table, faut koyamba, kosala boye te, banini banini. Mais lokola olobi ke bosololaka na bino déjà, bon, c'est bon. Mais kose justifiaka na yo te. Mbala nsima, soki bato bazolobaloba likambo wana, soki olingi na yo te, te, soki olingi likambo yango, mbala moko olakisi ka eloko, mpo bato mosusu bazoloba mpo ndenge nini ntango batunaka ye makambo mwana, alakisaka te. Sikoyo ajustifiaka te. Sikoyo pourquoi azose justifie na likambo oyo? Bandeko, bozela na mata. Otouche eza likolo, yango eboyaka etouche. Ah, vraiment eza bongo. Et puis Bachinois na nga aloba mwa eloko moko. Nga na tika nanga so chinois te, nakóma nanga libanda, mais tozomona mpe mabe na malamu. Toza na mabe na malamu, voilà. Omoni, toboyi te bato bazopesaka bafoto, ezalaka mpa na ye moko mpenza général na bino, ndenge amemelaka bino bato bazopesaka bafoto ya bato, mpo ye moko mpenza azwaka ngo, apubliaka, eza mpenza mabe, kitoko te. Bomeka mpe kosunga ye place wana, nde bozotinda mpa na loba ezalaka na baémission basalelaka ye. Ntango biso tozalaka, toza libanda libanda, bona bato basalaka na makambo wana. Mpo nga na banda osala biloko wana, mpa moto oloba afingi ngai, nde mpe ye azosala peut-être na bato bazofinga ye. Oui, c'est bon, peut-être akoki koattaquer na ye, atangi nkomba moto wana, alobeli ye. Bon, na ndenge na ye, na niveau ye azaleli, nde bamitiaka bastar, bango bazomitia neti atiti, neti ya baFally, baFerre, banini, mpo amona kaka ke azwa kaka golo moko so ake na ye oyo azaki azofinga ye, to wario moko boye ase alingi susu te, obe azokende kofinga Fally, atiaka ovi. On ne sait jamais. Ozomona, vie eza na makambo ebele. Lelo bakokabwana na moto, lelo moto ofingani, tomonaka mpe batitre eza kaka ya biso te, nde bato bapublier nga, Bachinois bafinga. Problème eza te, tozalaki biso nyonso esika moko te. Mais tomona mpe bato mosusu baswana, babunda, mpe bazongana mpe. Sikoyo yo na ere okomaki na degré oyo ya mabe wana ya kobimisaka babiloko, ya kopanzaka bapapa bakufa, banini, biso tosi babiloko. Nga na fi na ngai nalapi nga e naza boye, nakende kotia foto ya moto oyo aza kotia biso akufa boye te. Mwa moke elobaki moto wana afingi nga, naluki kaka oyo aye moko, natie. Mais oyo eza ya mobali na ye, ya mwana na ye, nakotia te. Et puis boyebi yango, bandakala nga ntina banda osala baémission na nga na chaîne, nga nde na banda osala makambo na ngai ndenge nazalaki kuna ya réconciliation, toujours na banda otya trouble te. Nga nazali kosala mpo eza na bamama mosusu oyo baza na kati kuna, balingaka mpenza batrouble te, bazala bato ya kimia. Soki omoni nga na tie vraiment eloko moko, seke motu moko mpenza afini nga, dépassé kutu. Sikoyo ndenge naza kutu, be bato mosusu naolandalanda bango te. Mais mikolo ezali moko kaka nde naoyebisa bino, chaîne eza mwa mikakatano moke, yango bomonaka ke mwa mikolo naza na nga boyeboye, na kitikiti nanga mpo nalanda, nazela na bamikolo yango ndenge ezalaka. Oyo eza na bato mosusu, bandoki mosusu, azofingo, azolukilo makambo, korépondre te. Soki orépondre kaka, ma ale ake kotia yo copyright. Mais ye asala, abanda kofinga, abanda koloba biloko ezanga ntina. Ntango mpe yo biso mpe bato ya monoko, ntango kofongola mbanga, ale ya ye etikalaki, ake kofinela yo kopi, po biso toyaka na sisa bidili. Donc eza mabe. Soki daotinga copyright, défaite wana bato eza défaite. Donc akoki soki mpo moto aza na oyo aza makasi, oyo aza na bitumba, donc faut bobunda mpenza, faut boswana. Kotinda te, boswani, bobundi, bofingani mpenza, mpo kofingana mpenza ezali. Sikoyo bino mitema mabe, ntango komona moninga akomi koloba, ekomi koswa yo, akomi kolakisa boye, ale twi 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 twi, oke kosala kibona meso kuna, oke kofina copyright. Ebele kuta bato kuta oyo bafingaka babutu moi wana, bofinaka yango te pwani. Si tozomonaka bato mosusu bazosalaka makambo eza malamu te, kokangaka bachaine moninga. Bamboka mosusu basala yango te, omoni bazosala babase mpenza, babase bazoswana, babase te babakoki ya kosuka. Mais ayebi ke ndeko na aliaka na eloko wana, bato mosusu bazozwa kolia te, mais bazozwa ba bafarmer ya moke. Biso baoyo chaine wana eza mpona basosio bahandicapé. Elokuta nyonso nazwaka kuna, ntango tokozwa, ntango tokosangisa mpo tozosala l'émission, tozofuta batravailleur, tosala mwa eloko, olakisa bandeko aza na mpasi. Bafeti boye, bandeko bazokanisela bato mwa, bazopesa mwa eloko, ata mwa loso, mwa sako, banini, mpo bandeko bakoka kolia. Bandeko na nga, tokendekaka kaka chaine wana mpo bana kotindaka babiloko mabe. Botika bizaleli wana mpenza, bifo botika makambo wana ya copyright. Soko omonike eleki mingi, ale kostopper, bobengani, botie na se ya ye, botia boye, ale esili, totika, todoze na ndenge bosala erreur moko bozosala wana, ezalaka te, ya mabe makasi. Bino bako mibengi bastar, bastar, osala baza effort wana ya korépondre bato te. Boya na batitre na bino mosusu, concentré. Kala te, libala ezwi ya 2 semaines. Bolakaki biso le 10 awa, makambo nyonso bozwaki, basali bainvitation, tomonaki banini. Bamatanga, boconcentre, tala bamatanga nde ezoya, okoprier po bamatanga ezwa mpe mingimingi ka mopanzi na bino, bacamarade na yo, la majorité bango nyonso bazokufela kufela. Faut boconcentre, botika nano makambo mabe, badistraction, po boprier mpe mingi. Bozosala badistraction, badistraction, bamatanga ezali, banini ezali kitoko te. Kotindela moto bafoto, babanda kotiaka bafoto bapapa, bato bakufa, banini, eza bien te na kati ya chaine ya monene ndenge wana. Bato mosusu bakoki kotia na bango, bango batiaka wana, bafingelaka, batilaka wana, bakoki kotia na bango, mais bino te. Eza mpasi mpe mawa. Opesaka conseil, nayebi bamama boza kuna, bandeko, antuka ezosala kitoko mingi te. Po awa réseau sociaux, makambo ebalongaka. Biso baoyo ya biso, baoyo natongana na kaka, naza na position na nga oyo nazaleli ya sa mafinga na baconseil, natelemi kaka wana. Eza na bato mosusu bazokoka te, foka bafinga mpo bazwa soki nini. Eza mpe na bato mosusu otikali mpona baconseil. Biso toza bato tokola na éducation, mafinga te. Eza mpe na bato oyo toyokaka. Tomona moto mpe ya koloba no boye, ozoyoka mpe kosala no boye te, mama Sylvie te, boye boye, tozoyoka mwa moke. Totombokaka na biso mpe ere moko, otomboki na yo, mais toyokaka mingi. Toyokani, bozela. Rückwärts oder vorwärts? Okay. Raus? Raus, raus, bozela. Ja, vielen Dank. Sehr gerne. Ja, Passt? Ja, passt, danke. Pere ekangami. Wele ekangamaki, alonga na masque. Eloko yango ekiti te, ezalaki mwa likolo. Bakangi nga velo, bato baede me boyebi kaka mondele na biloko na ye. Nde kaka toloba, la famille, tozala mpenza na bacomportement ya malamu, tokeba vraiment. Nga mpe asi nalobaki babiloko oyo, bafoto, banini, loba mpe ya moto yango azala moto moko, donc aza kokota nga nsoki mpenza ya makasi. Peut-être. Et puis na bato oyo bazalaka ke mpe osi ozwa mpe nkombo, mafinga ya nkombo ya motu mpe, bandeko, todozaka mpe ere moko mpe odose na yo, osali mpe makambo mosusu, bazoloba bien. Bandeko mosusu balobaki: botika bamafinga, botika mpe ye moto asala makambo na ye, botika. Bandeko na ngai, bolingi mpe kotika te, kaka soki bosimbi kaka popopopo. Mama Dorcas wana ya koluka ya minene awa, azoya kosilisa te. Bato baza kuna na Belgique, bovandaka na ye kuna, bokoki bakomba te. Bamama Kongo bawutaki mpa mosusu kuna, bake kotikala na bakashe kuna. Toye koyoka kutu balobi pare soki mosala soki eza susu te, soki mpe ndenge nini, soki mpe ya solo, so mpe lokuta, toyebi na biso te. Babitumba yango mpe banda mpe ebanda, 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 banda, banda, banda. Osali likambo moko, osisi na yo, oleki na makambo mosusu. Ngai neti nase naloba vraiment boye, ngai nde nazalaka boye, nase naloba miniature na ye na chaîne na ngai ekokotaka susu te, nakotia te. Loba soki nakokoma titre na ngai, yo moto okoyeba, oya kotala, okoyeba, okoyoka nini, okoyoka kuna, oye oyoka soki eloko nini nalobi. Mais oyo eza oyo natya boyeboye, kimia, bokozwanga te. Nga so nalobi likambo, nalobaka ndenge mpe eza ndenge wana, etikali. Naza makala nkadi te, nazalaka te ke soki natingami na mutu, natingami kaka ye wana, kaka na bando kofinga du premier au 30. Nakoka mpe kozwa eloko moko malonga te, nakoka mpe kobunda ti wapi. Basujet eza ebele ebele. Biso nini bomonaka, so bochange sujet mosusu, peut-être bokotala masusu te. Bokabola basango, eza ebele. Mwana babomi na Brésil kuna, yango tolobelaki wana, bato batali, ezokende moke moke. Moto abimisaki sujet oyo akende koluka fille wana, soki Magali wana kuna na Brésil. Botala moto wana nde akende koluka fille wana, azalaki na combien? So bokende na radio, TV, tozwi makambo wana mpa na ye. Ah. Ovuma likambo ya kokamwa, soki likambo ezwami kaka. Malili, eh? Oyo makambo nazomona, nzela babongisa, basisa Nzambe bongo. Soki baneige ebandi, mpo baneige yango bakombaka yango kaka bamipanzi kaka place kaka tozolekela lekela wana, kote mosusu ekozala nde likambo wana oyeka na ubane. Soki neige ebandi, na ndimi teke na koyela so nzela oyo na banoyaka na metro, na banoya na metro. Wana esala bien, ose vite fait na yo te, basendi wana banini. Soki oinvite na makambo mosusu kaka ndenge ezalaka, ntaki oza no yo so invita no bato ebele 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 ebele, osalaki journaliste na yo à partir ya mboka, toyebi obenga moto, obenge na makambo mosusu, me kobanda soki ozongela te makambo oyo moto alobaki wana ke po banda kotunaka ye ke eza mpo na ngai boye boye, mpo eza mpo na yo, alobelaki yango mpo na yo, abwe nini kaka. Donc leka na autre chose. Star azalaka bongo te. Star azala ta balobi mabe, betaka kaka kipaka kokolo yo lokola olobi ke ah, ata nzinzi, ata mpuku, eh? Oyo aya koloba mabe mpona yo, koya korépondre ye, ok, c'est bon. Mais bafoto mpenza ya bawei wana de se maîtrise nango. Eloko kaka nalanga naloba yango wana. Peut-être na bapetit chaîne na yo, bapetit chaîne oyo ezobunda, peut-être wana ça va. Petit chaîne ozobunda wana, ça va. Mais soki etikali bongo. Eza kitoko te. Bandeko na nga, c'est bon. Oyo nazalaki nango comme déjeuner ya ntongo. Bolike, boyebe, bopartage, botika bacommentaire wana. Oya kolinga commentaire atie wana, toza ensemble quoi. Tomonani kaka nde nkolo akopesela biso makasi. Mapokwa tokoya. Bisous, bye.